Bonjour, bonjour, bonjour à tout le monde, des anges toujours. En tout cas, beaucoup limbi ça ce qui m'ongongo sali moi kokoso parce que moi mon pepeza libanda. En tout cas, nazo beta moi tour na la kisarabino pe mboka pendant que tuza ko solola. Aweza minuit pe na minuit tuzo kende na samedi à Ava Park. Yango na kosenga na bino batu nyoso oyo bolinga kangai. Bino batu nyoso oyo bozolanda video oyo bino batu nyoso o bo partage ka de temps en temps bozo like pe ko s'abonner na chaîne oyo na ko na souhaiter bino pena meilleur VA pack meilleur pack so ba lobaka. En tout cas ezan o ndenge ba chrétien ba lobaka résurrection ya Christ. En tout cas na souhaiter que résurrection ya makambu positif e ya na vie na bino makambu nyoso e kufaki oh ya ba déception makambo ebele kufa ki na vi na bino lelo ezala ressuscité pe au nom de Jésus bo vivre vie positive bo vivre vie à longévité ya bonheur ya joie. En tout cas na souhaiter bino makambo na nyoso makambo ya kaki paka kokolo ya fali pupa yango eza ko bebi cela e foyer nga na za mutu ona linga ka ba foyer mingi na za mutu ona linga ka jamais muto asakana na foyer parce que famille eza sacré bato ba bendana ba suana suka na suka balimbi sanaka sone ekoma kande na bato ya libanda makambu ndeko ya fali oyo aza kosala kobimisa makambu nyoso ya foyer na bango libanda eza propriété mama wana bauti ko babenga plus de 17 fois na tongo après midi na jusqu'à 14 donc le lo na zip appel on atika la jamais kozwa na vie nanga et pona mutu moko kaka batunyos bazako menacinga na longo la vidéo na tinda ki na sala ki pona ko point de vie nanga na mona ki soki niki menga zalaki na ye na réseau na makambo nyoso parce que to matato kita mama wana ko tika la le fini mama ya bana fali pupa. Soki bana wana bazana problem babeli na butu minu soki kombete bali bazana posa ba para wa bazala wana fali akozala niki akozala pe wana donc mutata mon côté entre biso toza kolobela makambo ezala pe tina ikupa mama wana oyo aza kotia ambuteage na foyer ya batu ayebite fas mukolo fali alingaki niki ayebite makambo nini basololaka ayebi pete mukolo nini oyo eloko nini esalaki bango baboyana ayebi te sika mutu oyo niki nani oyo soki tali tina ipupa aza mwasi otali oyoki ba video na bango nyoso aza mwasi deja za divorce sika mwasi ya boya za divorce eske akolinga bonere ya batu misusu olie akosena ndeko na ye ndeko na ndenge ya famille kosende kona yo Niki Barcelone oyo aza mama ya bana fali pupa so yo eroza koloba biloko ne baza ko bimisa ngo libanda baza ko bwa ngo libanda fali azongisa ke nandako pourquoi fali mutboloba kaza muti ya mbongo ebele azoko ka kosombela mama ya bana naenda kuti azoko kate pourquoi ndaku nini o eza chere pa koleka nini amour ya bana olie a stabiliser mwasi na ye bien que bazaka susute mais mama wana aza na bana est-ce que yazo sepele era za kumonaka mama bana ne babimisi lelo babwake libanda lobi kuna bazongisi ezo sala yeni natake papa atake para ya bana soit disant riche soit disant millionnaire muta soit disant za kusomba ba montre ba prison ya ba kombe de $1000 ndakunde azo kokate azo koka kotoko kusomba te ozomona ke. En tout cas, immaturité moko boza na kati wana. Immaturité moko boza musicien on aza ko comprendre. Te na tisi ko ezo lekelanga. Moi mama ya bana na yo. Eza pe mwana moko te mama ya bana na yo. Aza locataire. Ozoko ka kosombele ndaku te esika ba bana ba kozala na adresse fixe. Wana ndaku na bango. Ozoko ka te makelele na ba réseaux sociaux nga inde boy, prêtre. Lende konawe ya mwana mwasi tina ipupa wana ngana lobaka bakombo paske na lobaka makambu oyo eza na sens tina ipupa wana
mutu oyo baza ko benga tata mwasi azana valeri ya papa e papa bantu makambo baza ko mema na réseaux sociaux ezo pesa kitoko te na niveau ya famille na bino bino famille pupa mobimba mwana mwasi wana a baby self no reputation chaque jour batu na kabatu balobaka falia zana kisi batu balobaka zana kisi te makambo kisi lelo bini e uti pourquoi e bini libanda pourquoi pona bazi desordre ya koyaka na makambo na ba réseaux sociaux. Makambo ya réseaux sociaux eza makambo ya famille te réseaux sociaux eza place ya ba divertissement mama oyo Tina Ipupa atukabo nakati sanamu ya Tina Ipupa azana posa ya succès ponanga azana posa ya succès alukisa succès na ndenge nyoso azwate lelo azi occasion ya kozwa succès po ayebike batu bakolobela ye bakotiela ye ka me azobosa na kimakambu oyo ezobebisela bana reputation bana oyo siki bana ya fali bana oyo bakoyoka makambu oyo après 10 ans 15 ans bana wana baza kutu deja bana mikolo makambu nini makambu oyo eri bakoyoka yango ekosala bango nini eko affecte bango na niveau négatif mama oyo falaki ya comprendre makambu wana nyonso eloko na kosenga na bino bino famille ya fali mama oyo aza na ye divorcé soki bana na ye bazoko azokoka ko gérer bango te na niveau éducation akoya ko bebisela pe fali bana kotoyo parce que akote epa na ye jenaza si rezo simba te aza mama oyo deja aza ye moko famisele azokoka éducation ya bana te yango sika azolinga pe abenda bana ya niki abebisa bango mwana mwasi akotisa tina makambo ya bakisi ya bapoisonnement epa ya bana mike. Les enfants sont victimes na makambo nyo soki batu ba divorcer eza synonyme ya kuswa na te soki makambo simi te batu batika na ka bana bazalaka ba victimes na makambo nyo omoni sika yo tina ipupe siko za komema makambo telemaki onduro za divorcer okoka na yo kozala na mobali te education bana na zasi kiozo koka ko gérer bango te sika bana ya falinde okokoka bana ya tinande okokoka bana sokia nani ya niki me lelo sika yo zobi mana na nini yo zobi maundire yo ndeyo makambo ngo yo sokomi yo awa situnga eloko za kokamu sapenga er falia lobaka ba wario al attaque ehe yango sika ekomeli fali ekomeli sika probleme bango ba attaquer yo eza neti ba bulldog wana ba mbwa oyo ezaka ba brutal wana obi attaque bako attaquer bazo attaquer sika baza kofingela fali mwasi baza kofingela ebana baza kofinga bifinga kaka sika lelo osantiri ero lobaka le waro al attaque omoni niveau obi baby selizi réputation na yo e baby makasi po makambo sika eza na nzoa ba congolais kaka te eza makambo eza na réseaux sociaux rezo kota deje pa ba camerounais e ke pa ba ivoirien ba gabonais ba brazzavillois ba burundais ba ugandais esika nyoso congolais aza makambo wana ezobima esika mutu nyoso asepelaka na falite ayoki makambo oyo akopanza yango na ndenge ya mabe sika yo tina soki ipupa oza komona bakilo ya makambo wana ozo comprendre faso nini oyo odepiese mpena ndeko na yo odemonitize ye makasi me telemake soni bino bato ebele mpenda bosila soni bokipaka te bokomi baneti ba selfish ba egoiste kaka bino balobelaka bino batalaka bino boza kobosa na valeri ya bana Niki menga mayone soki nangi la Barcelone oyo mama oyo aza victime na makambo nyoso faso aza koloba faso aza kosolola na makambo nyoso boke na ba Instagram naye aza mama moko boye aza na makambo ebele me aza kobomba soki oyoki faso na koloba zobomba makambo ebele azobomba penza makambo ebele aza na makambo ebele ya koloba me aza koseretenir aza koseresaisir mais soki ya eko soki bo continue kaka boye naza cirque chaque jour akobanda kobimisa moko
Mais ça va péter dans le nez à ma bé, ça va péter vraiment. Il y a un peu de tour, il y a solo, il y a continuer, il y a un tour. Il y a aussi comme est-ce que l'album est harmonie? Moutoué ko sala makamboyo. Pour harmonie, depuis babande ko annonce l'album wana, makambo ya fali nyo se koma déstabilisé. Moupepe nini oyo fere go la memi. Moupepe oyo fere azako mema nazo kutoza ko prendre angote. Depuis abande abanda ki makambo ya promotion, ya ko lobela album na ya harmonie, makambo ya fali poupa e koma pena na ne ezo e kita kita na nenge ya mabe. Lelo si katoza komona baba ni ba fruit ya, ya promotion ya nini ya regard ya nini ya ya harmonie fali ya komi azongi studio fali fwame na komi a de banade ba conflit komi ebele ebele mutu nyoso oya yebi ba histoire ya ba musicien na monde na lobi na ba musicien na monde faso ba silaka bazalaka boy faso ba silaka ebikende ke boy. Soki fali aza capable ya kufuta kutu ndaku ya ya mwasi na yete balobi pe afuta ka mwa loyer afuta ka moitié loyer moitié en tout cas moitié ofuta ka loyer moitié ndaku ya mwasi na yo sika bana no balalaka ofuta moitié et puis komi beta ka tolo ngainde biloko ya boere za ko bima ezopesa kitoko te na bato ba ngaki ba pesa ota mwa coup de litoy toujours coup d'épée na na reddition na yo et décourager batu makasi ata yo moko ba musicien na aux valeurs non kiti makasi surtout nga naza kolobela mwana mwasi sika na eloko ezo pesa pe kanda isusu o tina ipupa aza azokangama mingi na nana kechap. Faso azako kangama ay tang mususu pe makamo ya bambe mama ya mabepe ko bimakuna po faso mwana mwashoyo azoya ondire ayeko destabiliser pe na fali ndeko na ye propre ko destabiliser ye botala ye penda bien botala makambo azako sala faso azako reagir faso azako ko act ezola kisaki makambu ya mabeza wana me azako linga komibimisa mwasi mwana kimwana malamu na ba réseaux sociaux komoko kende ko inaka ka mwasi ya batu mwasi ya mutu ko falie aswana na mwasi wana baswana te bango baibi ba vérité ya kati bango baibi ba vérité ya kati ezana ba vérité oyo bino boyebite ba vérité oyo bino boza ko yebate yango nde sikeza ko sala bolo babilobela. Fali ayebi secret makambu ya solo oyeza koleka entre ye na mwasi na ye niki. Bino sika boza kokota, boza kotia makelele. Mwana mwasi oyo ya Tina, akoya kobebisela nani pe kechape pe makambu. Bola nangabie, akobebisele makambu. Paske ye ondiraze sika ma eza kochola. Aza kuna akobebisele makambu. Po bango nyosu baza koliaka na makambu wako ya nini? Ya ko diembela awa ko azo akomi ko diembela na na ketchup akoya ko sala pe kuna nini akoya ko sumba pe kuna mama oyo akomi très dangereuse azo kota na ba foyer ya batu kaka foyer ya batu yo foyer na yo ozo ko kate foyer na yo okokia ngo ata mukete me ya baninga nde oza ko ondire yo ndo komi mama malamu yo gere na lubana na yo tikela niki bana na ye tikela ketchup bana na ye. Et puis yo gérer bana na yo o ye ko be o bebi seli fali réputation makasi sika awa ko lobani na koleka wapi erba za ko loba star munene erba loba ka star munene eza po batala ka pe capacité ya mutu mais star yango sikezani eza wapi azoko ka kutu ko gérer foyer na yete ako gérer nani soki azoko ka foyer na yete yango na benga ka pe banani oyo ba F victime baza ba victime ya fali tellement que yepe akoka ko gérer bangote bangope baza incapable ya ko gérer orchestre makambo ngo nyoso sika ikomi mbilinga mbilinga awa na zongeli likambo oyo susu ya harmonie ya fere gola bomona bot boyo botala ngo boza la pena na prida si makasi
Est-ce que bosi boyoki ba ba wangila ba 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 vesa banani ba balobel balobel makambo oyo bango pe bakomi kokima fali bango pe bakomi kokima fali akomi delesse fali babwakiye akomi delesse ba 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 to balobela kenyoso bakimi bakimi bango nyoso fali akomi atikali ye moko fami fali akomi delesse akomi humilié a komi jeté neti eloko moko boy a komi démoralisé a komi démonétisé kaka pona biloko ya boy na batu o bazalaki na ye bakimiye ba Judas Iscariote bakimiye fali a komi ye moko yango na lobaka mie kozala entouré na mutu moko ki kozala entouré na 1000 personnes au moins ba personne no bazai ko entouré yo ba ebi makambute ba eko détruire yo après ba kokima yango bazozo mona bazo kima ki nani muto aza ko lobela o migolo muto aza te bangonyo so ba bushi be te bisa ki bino nini foko za la vrai soki olingi mutu linga mutu na vrai ngana lingi fali naza ko lobela na vrai na lingi feri naza ko lobela na vrai na lingi nosbi naza kolobela ye na vrai héritier wata naza kolobela ye na vrai. Il ne faut pas kozala hypocrite ero moni mutu yoza danger yoza danger yoza danger mais na simozo chola ozo finga mutu ngana ebike fali aza mutu aza humain akozala na ba défaut na ye na ba faiblesse na ye mais makambo ere komi na niveau ya famille ere komi pena makambo ya famille tope saka bango penza batan botika kama kamwana bolobela kaka muziki ngana za kopesa kaka kosei awa izalaki ya nani ya o nani ken piano eloko muke yeso ya l'équipe na kosepeli sa fali il faut finga ka penza batu ebele il faut finga ka achola ka donc ye musala ne kufinga ka kutu na bapara bandeko batu ebele ya finga ka mutu nyoso kaka pona kosepeli sa fali de retour eloko nini batu bazwaka après ko finga bakendeke poto na bakoseri na ye Robino Mundibu même chose a leki ya bandiko finga affaire a fingi yebo ya bandiko abimaki ondire ye pena a leki fere na makamu nyoso kado ya zwaki akendeki pe mataki lelo sika boza wapi boza wapi soki fefere fali pupa musala na ye kotinda ka batu ba diminye fere po apesa ka bango portinao kene ba konsere na ye le karma nyoso za kufuta mase awa na se makamu nyoso toza kosala toza kufuta mase makamu nyoso boza kosala boza komona za kosalema lifuti na ngose awa makamu nyoso bosala kipona kufunga fere gola lelo ekomi kozongela fali nyoso bosala kipona kuchola fere gola eza kukomi kuzonge la fali bofinga inos bi empoli lelo bomoni be empoli ba vre empoli so ba esika baza bofinga eriche watanabe ez bomoni esika batu baza boza komona kana bino lelo salite pena salite na salite ekoti busote koti mingi eloko na kosenga na bino kaka atukaboka ngamotema fali azwa communicateur oyo azana aza capable ya kogere problème soit azwa banoko na ye bakulutu na ye batonto na ye oyo baoki kogere problème parce que soki aza incapable yango nde signification ya famille ekozala kaka na mutu oyo akozala wana mpona kotelema atake para ya fali soit responsable soki fali aza te bayebi eza na mutu oyo akoloba mpe bakoyoka ye po makambo ya boefaso eza kokontinue ezoke kontinue mabe ezokende mabe eloko na kosenga na bino pena bozwa ta lisusu na lobi bozwa ta ya koreflechir mpona makambo oyo faso boza komemela yango eza bien te bozomema ango mabe bopesa mpe fali respect ya poa na ye bopesa bana ya fali respect ya poa na bango bopesa mwasi ya fali niki Barcelone respect ya poa na ye bopesa mpe nani nana ketchup respect ya poa na ye parce que famille eza sacré
Et si un message, il faut comme les années Tina, ce qui parce que il y a des désordre, il faut être la responsable aussi. En tout cas, beaucoup de gens qui ont la vidéo, à Vancouver, dans le centre-ville, ils ont mini, dans le temps la vidéo, ils ont mini, sur 4 minutes, ils ont déjà mini, ils ont une heure du matin. Na sali video na omoni gana na lobaki deja na ubanda kola kisabino pe ba ville bo monaka to solo la kato to solo la ka av même tabu miso pe liaka la prochaine fois na kosala na journée bo kotala pe ville na sala ka ngomingi mingi me ona komi kosala avec caméra na ngaya sikapo na zo meka kotala soki na kozala capable ko diriger ango bien soki bo moni ba video pe za bien. Bo comme elle a message sur le moni qui est une image et un nini, bo signaler n'a pas n'est pas qu'on performe connu qu'on bon c'est si qu'à bas échec et ça on est comme ça bien. En tout cas, merci Nabino Batubosa Bozuta à côté la n'a bon continuer vidéo et un an à 5 minutes et ticali bon continuer côté là pour vous allez toujours dans les bons à où est centre ville on est dans les bons appels au bouton et notre coloba. Na pesi Patrick Trebazie ba mboti na pesi na souhaité déjà bino nyoso ba meilleur pack joyeuse pack. En tout cas on est ensemble ba Alex na nini na Japon ba Trezor Kanza na niveau ya Chine. En tout cas bon continuer kota la vidéo. That's it.